Werrason, ambassadeur de la paix, de bonne volonté, de la Croix-Rouge, des enfants soldats, interpelle le peuple congolais à la prise de conscience. Congo esangirie mboka yekona bomengo tosima mokonza mboka oyo nzamba pesi biso bolingo etongaka development tofinga te makanisa malamu etambwisa bomoi na biso totika kowelana soki tokosima faci kongo ekokende liboso tozala la medalame kongo ekozonga nsima ti mwani lelo tokomi mpe komona gratuite na bekole e basote muto na makadam mboka eza na besoin changement kobanda ma rebelion solution monana te tokomi na ntango kobongisa kongo fati beto oza oyo nzambe atindi mpo asunga bakongole sala oyo eza volonta peuple nzambe akotika yo te kongole kolala te faci fungola miso tala liboso oyo nyonso elekaki nsima ndeko tobosana peuple kongole aza na besoin évolution développement investisseur baya badisrerio te faci beton bafaiblirio te zala toujours na vision oyo zalango peuple kongole akoki kovivre toujours na malheur te mpo toza na bomengo nzambe apesa biso ye na gouvernement totambola tout droit na bosembwa nzambe mpo faci atyaka nzambe na premier position makambo na ye faci beto po baproje mosusu aza nango mpona intere ya mboka nano abimisi te topesa ye confiance tobetele maboko faci beto tozala nsima na ye totosa mibeko a leta bakongole peuple congolais Lumumba kufa e Héro national Kasavubu Héro national Kabila le père Héro national Bazala kana susi ya mboka ya Congo Tozala bomoko e Tozala ini Ye mama Tosimba fachi état de droit société civile Tosunga Fachi opposition radicale Tosunga Fachi basali ya nzambe ya Congo biso nyonso bakongolais Tosunga Fachi bokonzi eutaka na nzambe peuple congolais oyo endimami na se endimami mpe na likolo lelo yanga lobi ayo lobi kuna ya ye botekanga nakokisa liloba papa atika le peuple d'abord esi ya kosangana biso nyonso na union sacré eza mpona intera peuple ase retrouve toboyi bato oyo balingi kosala mpona bainteret na bango moko tokanisa peuple tosala bomokoe